la chaîne qui vous édifie. Ya solo ngai na yebi mobali teme na kobota ndenge nini bien mezana bato mususu kotali famille obotama ndengo kolela ndenge makambo ezoke nozotala pena ke yo na ra ya makambo nzamba azolinga pesa yo zate mais lokola nzamba asatiango na nzela na yo akopesa yo okotala famille outi otali bitumbo kutena nango otali makambo leki nango bien mais nzamba sala ka makambo mutu akoyiko kamwa na bo mwende po yebaka za nzambe yango soko tali na vie ya bana nzambe ba probable ba bénédiction auto simbaka ezaka ba bénédiction moko etona bato bakamwa aziongo ndeni asimengo ndi aboti ndengeni azimusa yake poto azi voyage donc biloko nesto etona ka bato parce que satan alinga ki onte pona vie na biso yango zo mona Maria tuni ngai na yebi mobali te na obota ndengeni bien mais dans biloko musoko tala famille no bazwa te bande ko no bazwa te ngana ko ebiso ke ozana race bato wana te ozana race bato bango basimba ba ishuaka te soki yo persévérer na kati ya prière bien mais nzamba ko pesa yo Maria azaki o nzamba linga ki pe o aponaki yo poza lokola Marie na famille na yo nzamba tio na kati ya libota do asala makambo ekozala étrange pote bande tubaye ba ke nzamba zali bien mais nzambe atelemisaka mutu na kati ya famille atombola e asalele makambo mokile ko kama bandi makete azana nzamba solo yo zotala nga yo poza na kata rasa bato wana koka mwate ko beta calcul ko sala équation te nzamba poni yo passe elo makambo minene nzamba poni yo kwa peso makambo mokile ndima te yo ko tuna te ko bandandeni yo ndimaka ke nzamba za na ngambu nanga yo zotala nga nzamba okundelo bien aimé yango ko tuna no ba question te yango moni bible lobi na biso nzamba ebisi ange ebisi Maria lobi soko tali moto apparente na yo dans maman Marie Elisabeth pardon yazala ki kutu stérile mais azwa ki mwana bien mais ça ba biloko muso ekozala te na famille na bino na nzela na yo ekokota ezala ba biloko muso te yo ko batu muso ba simba te na famille mais yo ya yo ekosimba yango na eko ebiso ezotala ngai kangama na nzamba ko salela makambo yo mona ka impossible ekokoma possible makambo baloba ke kosimba te kotala te o ba mama leki bazwa te kotala te o ba noko bazwa te kotala te biso na famille te ezalaka te mais yo zotala ngai yo kosimba yango okosimba ngo parce que nzamba lingala munene na ye okosimba ngo parce que nzamba linga tombola yo à partir ya témoignage na bato bayi bakiyoza na nzamba à partir ya témoignage na bato bandi makoza na nzamba solo nzamba bundila ko babitumba ebele po bato mokili bayi bakiyoza na nzamba kotu na linga pena ba polémique mingi te mais kotala ndeko na biso abungi nzela parce que tanini ya kozala concentré ya kolanda bana nzambe tanini ya kozala concentré ya kofandisa ministère na ye tanini ya kozala concentré po eloko ya nzamba pesa esala misala nyonso ezaka distraction nanda yebeli mwasi na ye distraction donc pasteur asa censeur au non koyembela mwasi na eza mabe te mais eza rôle na ye te eza rôle na ye abikisa ba âme bato bayebi na média abikisa ba âme bayebi na netinga mama dodo bato ebele bazo découvrir na makambo ya nzambe après tongo moko boye na koti na ba défilé de mode nakomi kolakisa bato bilamba umete eza rôle nanga te na koti bana nzambe ya distraction donc eza distraction bato musu baolo bakeno ya de pasteur musicien ya aussi des musiciens pasteurs musique oyo ya koki kosala eza ya koyembela nzambe ya koyembela mwasi te koyembela pe biloko ya mokili te musique mpo na ngai mama dodo ye fo ayembela nzambe soki aza na grâce wana donc ayemba musique oyo ezomema bato na adoration yebisanga pete soki obandi koyoka yango adoration nini ezomema o ezobaloka mutu donc ntina moko te mama binini pete voilà maman Dodo s'il te plaît t'as la caméra au conseiller notre pasteur de la nation Denis Lessi na makambo ya mususu zo donc des fois tozo c'est mais ça fait mal hein omoni musalo yo na ya mabe na ya malamu lelo ata soko to leki tanga kuna koma kubanga na makambo donc ata soko lobelo bala ninga malamu tako yokote po bango déjà basi ba leki ba beti déjà mabe mais lo ngana webisa ka ndeko nanga azongela nza omoni soki pena azongeli nzambe biloko no so sala ngo c'était pas oyoka nzambe ozomona soka zongeli pena nzambe na ba retraite na ba restauration ke nzamba bunda lobela e asali ba repentance na nzamba bongisi aobima na ba distraction nyonso ozomona na carte internet mais soka lingine ko luka nzambe te donc autika na nika na ba vie wana donc konsenga na opese ka zongela nzambe o ba nyonso ba yebaka na ta liboso HP Media, la chaîne qui vous édifie.
Voilà, on est de retour sur ce plateau, mesdames et messieurs. Merci pour la confiance et la fidélité que vous accordez à votre chaîne IHP Media. Merci pour la confiance aussi que vous accordez à notre équipe technique derrière la caméra. Je vois Papa Sympa. Je dis un grand merci à Dédé Myongo et Dédé Kawele. Je dis encore un grand merci à Blaise Mavungu. Je dis un grand merci à tout le monde. Bateau, surtout à soutenir Abisso. Je vous dis un grand merci. Vous continuez toujours à accorder sur confiance sur Anna. Et bienvenue dans votre très belle émission Parlement Céleste, dont la présentatrice est appelée Blancine Casemiro. Si je suis là à l'exception de Dieu Kaka, voilà. Aujourd'hui, je ne suis pas seule à mon plateau, je suis accompagnée avec Maman Prophétesse Dodo. Avec lui, Boivika Ndez à la Katosa, la émission, mais à prêcher Bisso, message Nini Nzambe, à le Belaki, message Nini, à me mettre Bisso, fidèle téléspectateur à EHP Media, vous allez brancher pour la émission au robotika, la scotcher vraiment, vous l'avez Bisso, vous abonnez massivement à la chaîne à Bisso, pour la bozanga et le remont côté la chaîne à Bisso, la prédication, matériel, message, tout témoignage pour bozanga vraiment et le côté, sans plus tarder, j'ai dit à Montréal, à Fongolanga, là yamba Maman Dodo, sans plus tarder, j'ai dit bonjour maman. Bonjour papa, maman Blancine. Bonne santé maman. Par la grâce de Dieu. Vraiment calé. Vraiment. Nous avons ça la grâce. Malgré tout, nous avons foulard et l'équipe. Il faut répondre d'abord. Nous avons ça. Nous avons un cannabis. Azana ngambo na biso. Kwa ta foulard les ama bête. Voilà. Les a ici na humilité le bosan nzambe. Voilà. Maman Dodo, message nini. Avant que ça biso message on me met biso pe ça pa fidèle téléspectateur bon on a biso mon beauté ça ira bien. Bon on a pesi mbote nanga na bana nzambe nyonso ya sungana. Bana nzambe nyonso bataka biso na EHP Media en tout cas nzambe apambola bino ba obalimbaka te ko benga biso ko conseiller biso ko pesa biso ba conseil en tout cas nzambe apambola bino. Voilà. Sans plus tarder to bubi mitu na biso to bondela po to bande mission na biso. Papa to pesi merci to tiki moment oyo cet esprit lobaka lobela biso à travers le bano moko moko je parle na etika te loba oyo kota partout na mutu so na problème na situation moko zo zela za matea oyo za la réponse pour na ye. Oh, nous sommes tous à la musique, na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen. Voilà. Tous en a thème qui toque aux amateurs en cœur. Rien n'est impossible à Dieu. Rien n'est impossible. Vraiment thème oyo na baloli en 3-4 fois. Na ina ipsaka mutu moko na encourager que eloko moko est impossible bossa nzambe te. Amen. Yo zolandanga, oza maladie, oza na problème, oza likamoko suki, oza likamoko zo ebate anengo iko sila ndenge nini, ozo tala makambo lekeli yo na iko ipsoka ka rien n'est possible à Dieu. Parce que ce qui nzambe azana ngambu na biso akobunda so bitumba oyo ezalaki impossible comme possible. Akobunda so bitumba oyo balobaki ko simba te na mabota ya lobi ezo simba. Akoyi ko fungwelo porte moko siko zali ozomona nzele ezate menzamba pesio pala kisoka kazana ngambu na yo. Sans plus tarder tozotanga na Luc na 8:34 ti na 37 na tang na kombo na Yesu. Amen. Marie dit à l'ange: comment se fera-t-il puisque je ne connais point d'homme? L'ange lui répondit: le Saint-Esprit viendra sur toi et la puissance des Très-Hauts te couvrira de son ombre. C'est pourquoi le saint enfant qui naîtra de toi sera appelé fils de Dieu. Voici Élisabeth, ta parente, a conçu. Elle a aussi un fils en sa vieillesse, et celle qui était appelée stérile, et dans son 16e mois, car rien n'était possible à Dieu. Bien aimé, awa Marie atuni, est-ce qu'il y a solo ngai na ebi mobali teme na kobota ndenge nini? Bien mezana bato mususu ko tali famille obotama. Ndengo kolela ndenge makambo ezoke nozotala pena ke yo na ra ya makambo nzamba zolinga pesa yo zate mais lokola nzamba sa tiango na nzela na yo akopesa yo okota la famille outi otali bitumbo kutena nango otali makambo leki nango bien mais nzamba sala ka makambo muta ko iko kamwa na bo mwende po ibaka nzambe yango soko tali na vie ya bana nzambe ba probable ba bénédiction auto simbaka ezaka ba bénédiction moko etona bato bakamwa aziongo ndeni asimengo ndi aboti ndenge ni azimusa yake poto azi voyage donc biloko nesto etona ka bato parce que satan alinga ki onte pona vie na biso yango zo mona Maria tuni ngai na yebi mobile te na obota ndenge ni
bien mais dans biloko musoko la famille no bazwate bandeko no bazwate ngana ko ebiso ke ozana race bato wana te ozana race bato bango basimba ba ishuaka te ceux qui ont persévéré na kata prière bien mais nzamba ko pesa yo Marie azaki o nzamba lingaki pe o aponaki yo poza lokola Marie na famille na yo nzamba tio na kata libota do asala makambo ekozala étrange pote bande tubaye ba ke nzamba zali bien mais nzambe atelemisaka mutu na kata famille atombola e asalele makambo mokile kokama bandi makete azana nzamba solo yo zotalanga yo poza na kata rasa bato wana kokama te kobeta kalkite ko sala équation te nzamba poni yo pase lo makambo minene nzamba poni yo po peso makambo mokile ndima te yo kotuna te ko banda ndeni yo ndimaka ke nzamba za na ngambu nanga yo zotalanga nzamba okundelo bien aimé yango kotuna no ba question te yango moni bible bina biso nzamba ebisi ange ebisi Marie lobi soko tali moto apparente na yo dans maman Marie Elisabeth pardon ya zala ki kutu stérile mais azwa ki mwana bien mais ba biloko muso ekozala te na famille na bino na nzela no ekokota ezala ba biloko muso te yoko ko batu muso ba simba ngote na famille mais yo ya yo ekosimba yango na eko ebiso ezotala ngai kangama na nzambe nzamba ko salela makambo yo mona ka impossible ekokoma possible makambo baloba ke kosimba te kotala te o ba mama leki bazwa te kotala te o ba noko bazwa te kotala te biso na famille te ezalaka te mais yo zotala ngai yo kosimba yango okosimba ngo parce que nzamba lingala munene na ye okosimba ngo parce que nzamba linga tombola yo à partir de témoignage na bato bayeba ke yo za na nzamba à partir de témoignage na bato bandi makosa na nzamba solo nzamba bundila ko ba bitumba ebele ko bato mokili bayeba ke yo za na nzamba kotuna te ko banda ndenge ni bien aimé kotuna te yange ko sila mokolonini kotuna te yanga likambo ko kata mbele nzima ke nzamba ko sisa likambo ndima ke nzamba ko bundela ngai ndima ke nzamba ko fungolela ngai yango alobi na biso atonga le rien n'est possible à celui qui croit bien aimé nzima na tonga lelo nzamba yebi yo Marie atuna bingana yebi mibalite mais nazo zwazeni bien aimé nzamba ko pesa yo atelo ko força te mais nzamba ko pesa yo akopesa po mokile nzima ke yo za ya ye akopesa o pote nzamba fungolela yo. Il y a des fois na vie à moi ensemble okuta na ba combat ebele eni ko bateke yo échoué ozokuta na makambo ebele eni ko bateke yo échoué na eko pesa mutu moko makasi oya zola démission o na bisika ezala na tongo ezala na midi ke nzambe akosalela yo oya bengi ngai ayebi ngana alobi na ngana yebi que rien n'était possible à toi et loko moko te ko zailo makasi nzima nzamba kopesa yo balobi Elisabeth azaki stérile mabotaki yo pota za na stérilité na kata famille bobota raté bobala raté ya bino simba raté ya bino bien aimé wana bango mais yo oza race bénie de l'Éternel nzambe akosala makambo na o différent yango alobi moka est différent nzamba akosala na o différence parce que bato bayeba ke yo za na nzambe. Maman Dodo, c'est que les gens ne comprennent pas. Ne bela basala nzambe bote ya bana nzambe boza na foi boza na kondima nzambe osala siko kondima ngo boza ka na kati église ko sambela babima te ko luka ozila libala na kati église mobala ngo ko kita na sepo yo bala yo to comment vraiment toza na thème kitoko tozotia to na séminaire 14 jours thème ezali c'est ma saison dans ce ba orateur à premier jour à lobinine abi ke zana batu mususu libala ese ya mais comportement na ye azolinga nzambe a dessiné mobali moko boy na ndenge nete bien aimé nzamba sa pesio azala no lenge o yazali mais ndamba ebina grâce aux akati na yo nzamba ebike mutu ndenge atie pembe na za bénédiction pona yo soki mwana nzamba bani ko dessiner mobali a ozo arrêter à lipamboli na ye parce que batnyo sto bazo ya liboso muso akoza na ye nzoto mike mais avec le temps akoya nzoto minene parce que azu kimena nzela na yo yo so bani ko dessiner o yanga il faut bonga kaka batu musupe bakwa pe liboso no pe bona na za na mbongo te mais de fait que relation na bino mbale évoluer nzamba pambola ka mais il faut aussi pousser les enfants de Dieu ba luka pe mususu activité mo ba sala po nzambe pe akota na dobina na misala zo pesa net exemple nga mama Dodo na za mama pasteur na za na église mais na mkaka 5 ans na kenda oteka bana nga bayebi na bimaka 5 ans na ke ko luka mbongo donc en dehors makambo nzambe donc na luka c'est que na kolakisa pe bana na ngai o baza tout autour na ngai donc à part ko sambela il faut bo luka pe na za na bana basi pe ba luka ba te bele ba se trompa ka bo je la nzamba salela bona kati yango zo mona makambo na lobaki lobi ba pasteur rebelle ba eu problème na ba vie na mo parce que ba ni ko luka te ba komi ko créer bana nzambe ba service pour tant azangi mbonga crédit à créer service azangi mbonga loyer à créer service azan écoute te mazo créer ka pour bana nzambe ba pesa mais na bibeti to lote me bisika na kambaka bana nzambe eza impossible nga benga bana nzambe te tokuta na ka l'église au moins que kam moko pona ko mepa na yo
mais pamba kaka boye na bando benga pon soko moni pasteur alukaka te abando créer le ka bana nzambe ba service pour senga bon bambo mais ngana ebi na bima na 5 na lukambo soko na créer service pour au moins que ça ainsi dit l'Éternel yango dans faut ko lukaka siko mama dodo ba ebi singa na poser question mo soko yebi nzembo de ni l'hospital joani binisika na yo kaka ngoka ndi na mona na internet batia kango bo yo kango parce que tongo yo kango ça te dit quoi ils ont inspiré par Nzambe ou soit ils ont charnel bon na linga pena ba polémique mingi te mais kotala ndeko na biso abungi nzela parce que tanini ya kozala concentré ya kolanda bana nzambe tanini ya kozala concentré ya kofandisa ministère na ye tanini ya kozala concentré po eloko ya nzambe apesa ye esala misala nyonso ezaka distraction nanda yembeli mwasi na ye distraction donc pasteur asa censure ça non koyembela mwasi na eza mabe te mais eza rôle na ye te ye rôle na ye abikisa ba âme batu baye bien na média abikisa ba amba baye bien na netinga mama dodo batu bele bazo découvrir na makambo nzambe après tongo moko boye na koti na ba défilé de mode na komi ko lakisa batu bilamba umete ke za rôle na ngate na koti ba na nzambe ya distraction donc eza distraction batu msuba olo ba kenon ya de pasteur musicien ya aussi des musiciens pasteurs musique oyo ya koki ko sala eza ya koyembela nzambe ya koyembela mwasi te koyembela pe biloko mokili te musique pona ngai mama dodo ye fois yembela nzambe soki aza na grâce wana donc ayemba musique oyo ezomema bato na adoration yebisanga pete soko bandi koyoka ngo adoration nini ezomema ezobaloka mutu donc tina moko te mama binini pete voilà maman Dodo s'il te plaît t'as la caméra au conseiller notre pasteur de la nation Denis Lessi na makambo ya mususu ça donc des fois tozo c'est quand mais ça fait mal hein omoni musalo yo na ya mabe na ya malamu lelo ata soko to leki tanga kuna koma kubanga na makambo donc ata soko lobelo bala nenga malamu ndako yo côté po bango déjà basi ba leki ba beti déjà mabe mais lo ngana websa ka ndeko nanga azongela nza omoni soki pena azongeli nzambe biloko no so sala sala ngo c'était pas oyo kanzambe ozomona soka zongeli pena nzambe na ba retraite na ba restauration ke nzamba bunda lobela e asali ba repentance na nzamba bongisi aobima na ba distraction nyonso ozomona na carte internet mais soka lingine ko luka nzambe te donc autika na kana ba vie wana donc kosenga na opese ka zongela nzambe o biso bat nyonso ba yebaka ina voilà maman Dodo, merci pour notre thème qui te côté biso lelo. Je ne sais pas dernièrement on a eu une émission au en tout cas nzambe apambola nyonso ba olanda biso na biso quand ozotala nga rien n'était possible à dire na kana yo nzamba ko bindelo akolonga biso nzambe apambola biso voilà batei biso tozala rien n'est possible à dire mais la foi aussi vient de ce qu'on attend. Donc pour qui bongo bima qui ne koluka nzamba ozana te kotsa loboko a pouvoir yo na musala ozo sala pouvoir ya kota likambu no apeso libala peso ya mususu voyage apeso nyonso yo luka raté tu es à l'église en train de prier nzamba osa comment voilà to comme na suka émission na biso bozaki ebela kolanda biso partout dans le monde c'est pourquoi tozanga raté ko pesa bino merci beaucoup continuer toujours kolanda biso bokozanga te ko ba nouvelle bokozanga te ko ba prédication bokozanga te ko ba bonne chose na chaîne biso merci vraiment maman Dodo dès que tu as le sang, j'aimerais aussi te clôturer la prière. Papa, te prie merci. Au bandak na biso comme na biso na suka. Tikatelité au mais impact na vie à moko na moko et consoler moko na moko. Joie na le coup au-delà de tout na kombo na Yesu Masia. Amen. HP Media, la chaîne qui vous édifie.